Bonjour mes bien-aimés dans le Christ. Je sais que beaucoup de fidèles, des bien-aimés de nos églises éternelles paix temple d'Israël, et comme nos bien-aimés de d'autres églises, toutes d'autres communautés chrétiennes, ils ont bien entendu cette journée comme cette soirée du 1er juillet 2014. Alors aujourd'hui, comme vous le savez bien, on avait dit dans la maison de la vérité, on parle que de la vérité par rapport à la Bible. On ne débute pas la Bible, on parle sur le respect de notre Seigneur, de notre Dieu. Il faut craindre le Dieu, il faut craindre le péché, il faut le péché. C'est pour cela la maison de la vérité parle que la réalité des choses est la vérité des choses. Mais mes bien-aimés, avant toute chose, nous devons d'abord remercier ce Dieu-là
qui nous a gardés au long de 1 mois et demi dans la prière, qui aujourd'hui nous a sortis avec toutes ces vérités qui nous a gardés, qui nous a réservés pour aussi toucher le cœur des bien-aimés qui étaient déjà désespérés à beaucoup de choses. Merci Père éternel, toi tu es Dieu vivant, Dieu de gloire, Dieu de bonté, Père. Père, nul n'est comparable à toi, mon Dieu, mon roi, Père. Car cette journée, ce n'est pas un hasard devant toi, car tu nous as protégés au long de 1 mois et demi en prière. Protégés et la sagesse a régné sur nous, Père, mon Dieu, mon roi. Je sais qu'aujourd'hui, tu nous as donné notre intelligence et notre sagesse, Père. Tu nous as montré que tu es un Dieu. Tu nous as accompagnés, Père, de toutes choses, de toute tribulation. Et à la fin, tu as montré que tu es un Dieu et nul n'est comparable à toi, Père. Merci pour toutes choses que tu as fait dans nos vies et toutes choses que tu nous as accompagnés, Père. Les attaques, il y a des choses qui nous sont arrivées, mais toi tu as montré que vous êtes mes enfants, car nous avons donné notre vie à toi, Père. Tu as montré, et aujourd'hui, je te dis merci. Je glorifie ton nom, car tu es le Dieu vivant, le Dieu d'Abraham, d'Isaac, d'Israël, de Jacob, un seul Dieu que je sers. Car il y a autant de dieux dans le monde, il y a des marabouts, il y a des féticheurs, mais toi tu es le Dieu qui m'a donné la vie, toi tu es le Dieu qui m'a quitté dans le banc des morts, toi tu es le Dieu qui m'a ressuscité dans le banc des morts, toi tu es le Dieu qui a créé des miracles dans ma vie, c'est le seul Dieu puissant qui m'accorde des souffles de vie de jour au jour, gracieusement, par ton nom puissant. C'est pour cela que là, je te dis merci Père, et accompagne-moi sur la vérité que tu as mis aujourd'hui, de celle que toi tu connais, parce que c'est toi qui connais les cœurs de tes enfants. Gloire et louange te reviennent dans le nom puissant de Jésus. Amen. Et bien aimés, comme vous voyez, nous sommes là devant vous pour vous dire vraiment la vérité que Dieu a mis dans nos cœurs, sur toutes les tribulations, sur tous les combats, sur tout ce qui s'est passé au 243, qui de Voltaire, à Damary-les-Lys. Mais mes bien-aimés, il faut faire attention. Nous avons un Dieu vivant. Nous n'avons pas un Dieu de mort, mais nous avons un Dieu vivant. Si aujourd'hui nous arrivons dans tel lieu pour présenter l'émission, c'est le lieu où Dieu même nous a mis au cœur. Il dit, allez dans une montagne, faites ce que je vous ai demandé à faire. C'est pour cela que, mes bien-aimés, je pense que cette émission, on va le passer à notre langue, à Lingala, pour bien déterminer des choses, et bien parler et mieux des choses, pour bien comprendre, vous les enfants de Dieu. Que le nom de Jésus nous accompagne à toutes choses. Bandeko nanga babolingo nayebi ke ezali pasi mpona ba misusu, ezali pe esengo mpona ba misusu, ezali pe mbaba mpona misusu. Me boyeba ke Nzambe azali Nzambe, oyo aleki Nzambe azali te, oyo akoki kodistingue maloba ya Nzambe azali te, oyo mpe akoki kobongola maloba ya Nzambe azali te. Yango lelo nakoyebisa bino ke Nzambe wana asali nde miracle, Nzambe wana akokisi, yango wana mpe akokisi mokolo ya lelo. Oyo bozalaki kozela, oyo bozalaki koyeba, yango bokoyeba lelo. Na mokuse nakoyebisa bino boye, Nzambe bakomparaka ye na eloko te mpe na moto te, koyeba keli biso. Yebaka na mokolo ya lelo, ngai constant naye liboso na bino mpona koyebisa bino simplement ke nazali kosenga pardon. C'est le pardon qui libère. C'est le pardon qui libère tout, mes bien-aimés. Ce n'est pas l'orgueil qui fait quelque chose dans la vie de quelqu'un. Orgueil était ezalinde simplicité. Yango wana Nzambe atalisi na mokolo ya lelo, toye liboso na bino nazali komona ngai kosenga bino bandeko na ngai ya lingomba pardon bipai oyo eloko ebetisaki bino etongisaki bino na oyo nyonso elekanaki kati na lingomba. Tolingi koyoka nini, tolingi kolanda nini,ebotikaka Nzambe aloba. Bolandaka te mpo balobi Bible elobi oyo barevele yo okoya kokutana yango ekokokisama na maloba ya Nzambe. Soki ekokisami na maloba ya Nzambe, yebaka euti epai na ye moko. Lelo ekokisami na maloba ya Nzambe euti epai na ye. Yango na bandeko na nga bolimbisi
o tingandi alobaki o moto moko boye ayakaka na église bapesi ye micro aleki liboso alobi akoki koloba ebetisi bino mabaku yango na oyo kuna alobi na koya lisusu te oyo kuna alobi na kotala nzambe alobela ngai bandeko ngai nalobeli mpo nzambe alobeli nga zonga na ndako ya tata ezali ndako na yo epai mapamboli na yo ezali epai bénédiction na yo ezali monguna ayaki nde mpo alongola yo mpo amonaki grandeur oyo nzambe amemaki yo epai nzambe azali kokomisa yo ayebaki ndenge nini akosala potopoto na ye ayebaki ndenge nini akolekana na mitema ya bato mpo baporte nyonso ayaki nango ya kopungama baporte nyonso ayaki nango polele akoteli bakambi akoteli bandimi akoteli bayembi akoteli bipai nyonso bali kokotela e apermettre na ye na bato mosusu boyebi te bauti kaka libanda baye babebisi ebebisi mpe milimo na bino tema na bino mais nakozonga nsima natali te na bino bali bana na nzambe totika orgueil totika lolendo ezanga ntina po ye moko asali mokili ata na lolendo te sur la croix alobi nini alobi papa limbisa bango oyo bazali kosala bayebi na bango te bandeko na ngai oyo nyonso ezali koleka mingi te oyebi te yango wana liboso koya epai na bino lobaki papa ngai moko nasengi nano bolimbisi limbisa ngai bipai omonaki mpena mabe na ngai ezali limbisa ngai bipai omonaki mpe mabe ezalaki mpona bamisusu limbisa mpe bango po totikala kaka bomoko po toi tu as un Dieu d'unité yo ali nzambe akabolaka te soki okenda lingomba oyo baza kokabola okenda lingomba oyo balobi baza kotinda bato diable eza lingomba te mais attention diable aussi peut le confondre apesi bato maloba mais eza maloba pena oyo apesika mpo ebebisa milimo ya bato ezali pena yango eza kati mitema ya bato te po porte moko ezalaki ya kofungwama mais Dieu il bénit toujours les enfants de Dieu il bénit toujours yango na biso na 1 mois et demi ya mabondeli tozalaki kaka kobénir bana nyonso ya libota na nzambe tozalaki kopambola ntango nyonso bana nyonso ya libota na nzambe matoi na biso ekangamaki mpo malobi elaki nini tokangaki pena tosengelaki totala oyo nzambe alengelaki mpo na biso oyo nzambe azali kokumba mpo na biso libota na bana na nzambe naza koyebisa bino yo otutisamaki na mokolo ndeko moko alekaki liboso ndeko zonga ndako wana yali ndako na tata esprit ya nzambe ezali kati esika wana makanisi na biso eya kobebisa esika na nzambe te ndeko mutu na mokili avandisa yo na ndako te mutu na mokili apesa yo makanisi ya mabe te ochange mpe ndako na nzambe te po bipai eza kokende oyebi ndenge ezali porte ezali ouvert bakangeli mutu porte te ata boyoki o mutu oyo babenganaki mutu te babenganaki ça c'est l'esprit de diable qui a commandé mais na bomoto tokoloba na nzambe tolobaki babengani moto te regardez ce qui est spirituel ne regardez pas ce qui est la chair et bien aimé soki toza kotala oyo nzambe azolobela biso tokotala oyo ezali na mosuni te okomona etamboli na biso ndenge miracle na mikolo nzambe akosala okomona ndenge nini nzambe akopambola mpo mapamboli ya nzambe ezali se pembeni ezali se kobaluka me tozali kokanga yango biso moko azali kozongela ndenge bajournaliste mingi balobaka naza kobeta sete naza kobeta marteau naza kobeta libanga te bino bandeko na nga oyo bolali pongi na ndako oza kotika lisusu diable amanifeste asala lisusu koleka soki bokoyokela ngamba soki boyoka bolimbisi oyo nasengi bino koluka te moto mosusu soki ndeko mosusu akozala courage ya kosenga bolimbisi aya me ngai naleki mpona koyebisa yo ke eza kosala pasi ke bandeko ebele babungi mpona eloko ya moke oyo diable aye kosala boyebi moko na bino ndenge bomesana movanda mpona nini na miniti moke diable akoya obebisa etonga na ye boye tozongisa makanisi ya nzambe tozongisa parole ya nzambe bokomona ete ke tomikosamaki bandeko eloko nazoloba na bino kaka bolimbisi pai bomonaki ngai ndeko na bino mbebe yalaki bolimbisa parce que moi je sais dans ma vie
c'est le pardon qui libère. Nabomo inanga, nabomoto nanga, nayebi ennemi te, nayebi kosenga pardon. Utana mwana muke, ti kokola na bamikolo. Lolendo na pardon pa nanga ezalaka te. Soki pe na sali mabe te, na moni kaka te, ndeko azali kokangama kaka mpona likambo moko yanga, nakoloba ni alimbisa. Pe naza kosenga na bino bozonga epai ya papa. Bozonga na ndako ya tata Nzambe na bino. Ndako ya Nzambe yali ndako na moto na musuni te. Yali ndako Nzambe atongi, ata pesa kyo makoki alobi tonga po bato baya kosambela. Ezali ya yete, makoki Nzambe apeki asali don. Mende ndako yali ya tata, zonga na ndako ndeko. Mapamboli na yo otiki. Kiti na yo koti poussière mingi. Muto kopangusa azali te. Papa alobi kopangusa ngo yo moko. Nzambe alobi kopangusa ngo yo moko. Zonga na ndako ya tata na yo. Okomona mapamboli na yo oyo moko sundolaki ezaka kosela yo. Pasi tondinga oyo esengeleki naleka naloba na bino verité boza kozela yango oyo. Oyo boza kokanisa yali yango te. Beta na mabaku yango te. Mais tolobi ke Nzambe ye moko azwa devant ya toute chose. On a koki kosala justice na kati ya mokili te. Lokola aza na Nzambe nayebi Nzambe ye nde ali juste de juste, ye ali juge ya bajuge, avocat ya baavocat, munganga ya baminganga, lokola ye nde atondi na nyonso. Yango nazwaki nyonso nakangi yango, nazwaki nzungu wana, nazwaki ebale wana, nazongisa yango na maboko na ye. Nalobi yo nde moto yebi verité moko moko kati na biso. Verité yango soki moto mokili alingi yango Nzambe yo pesa ye, me ngai te. Bandeko okoki kosala justice te. Okoki kosala justice te. Diable pa alinga kozwa ngai na kati ya jeu wana ye mpo nasala justice. Mais Nzambe alobi non, mon fils, tu es appelé. Tu es appelé et tu es un homme de Dieu. Pourquoi? Et c'est là je pleurais et je dis à mon Dieu, je ne fais pas de justice. Mais je reviens vers ta porte, vers ta maison, et pour dire à tous mes frères et sœurs, oh, abandonner poste na bango, abandonner ndaku na bango, abandonner kiti na bango, abandonner musala na bango, batie Bible na pembeni, bazali kosambola sima lamu te na ndako, bozonga. Napesi bino 2 semaines pour compter mokolo ya lelo le 1er juillet. Tokutana ngai na bino na ndako ya papa. Tokutana ngai na bino na ndako ya Nzambe oyo pe tolelaka tozengaka. Yali ndako ya moto ya mosuni te, yali ndako ya papa Nzambe. Tana ozoloba na bino papa yali Nzambe oyo akeli biso. Oyo tobengi Dieu d'Abraham, d'Isaac, d'Israël, de Jacob. C'est le seul maître père, c'est le seul maître mes bien-aimés. Banganga bayali, baféticheur bayali, babengi bango pe ba grand maître. Babengi bango pe ba les tout puissants. Mais biso tozana oyo aza kopesa pema. Pona tia soki ya lobite la ina ni. Tanga la musakanga ne biloko na piaka ita kala musinga. Tanga kokoma malade na ninga ko bikisa nga na yebite e na biki. Oya ngai na temili boso na bino témoignage minene bananza bakelanga ya ndenge na ndenge lebi. Bongo lelo nako no sala justice en Nzambe. Nzambe moko azosala justice. Pe na yebike les choses cachées et kobima ezape kobima. Mais ye moko abimisa yango me ngai te. Bandeko na ngai soki boyoki maloba na ngai etouche bino ke Nzambe akota kati na bino bozonga nga na bino tobondela kaka tata wana tobondela kaka tata wana tolela kaka ye oye nde moto aza kopesi bomoi oyo toza nango mboka oyo toza nango. Bandeko mingi ya koloba ezali te, nakoki korepete ata 1000 fois kaka ke bolimbisa baye nyonso oyo abeti bino mabako. Nakoki kosala bino detail mpo bokingo moke oyo ngai bolimbisa ngai soki pai nini nabeti mabaku yo moko oyebi mpo ngai nayebi te, nake likolo nake na se namoni na ngai libaku nabeti moto te. Yango lokola yo oyebi mpe nabetaki yo libaku ndeko limbisa ngai mpo lokola ngai nayebi te. Nzambe mpe na 1 mois et demi navandi atalisi ngai eloko te, mais yo lokola oza na eloko kati na nga limbisa ngai. Naza na moto akokima na nzela te, nana moto ya kopimela loboko na ngai te. Loboko Nzambe apesi nga yali mpona apesa mboke na moto nyonso. Moto azanga ntina na mokili azali te. Ezalo balobi clochard, balobi oyo balobi ke azali baba, azali aveugle, oyo apusaka pusu
azali utile na kati ya mokili oyo po ete mosala wana ali nzambe moto aponi ye po biso nyonso tokoki kozala bamédecin te tokozala bapolisier te tokozala baprésident te bapaster te lokola nzambe atindi bana na ye epe apesi mwana na mwana mosala na ye po soki mosala wana moto azangi ekoti wana mpe vide ekozala malamu te bandeko na ngai mawa ekoti ngai na miniti oyo soki mawa wana olandi yango ekoti yo dans 2 semaines calculé lelo toali dimanche lelo toali plutôt mardi le 1er juillet et bandeko na nga dans 2 semaines tobengani yaka yo moko ndenge nzambe akolobela yo tokutana na ndako na biso ya nzambe na kiti na yo ya bokonzi oyo bapesa yo zonga na kiti na yo pangusa yango yo moko posali te otika bando kenda eza kaka yiba mpe kosenga nzambe pardon po ata babetisaki yo mabako tikaki mpe porte na yo ya kofungama olingaki ozala piko po la Bible nous dit faut être ferme à vos décisions alors soko fermeté wana ozalaki na yango okoki kokóma lisiko okomi te lokola ata nabetisaki yo mabako ata o mokambi moko abetisaki yo mabako o ata ndeko moko bo abetisaki yo mabako ndeko limbisa zonga na ndako ya tata yango wana lelo toyi na kati ya zamba epai nzambe atalisi mpona kosenga bolimbisi po yesu ye akendaki kosala 40 jours na ye mpe kati ya zamba nga mpe kobima na ngai ya 1 mois et demi ya prière oyo mpe nzambe atalisi nga esika mpe naluki ya miminga yango wana mpe na ye nasenga mpo balobi matiti ntango eza koningana eza kopesa esprit mosusu eyakaka na eloko mosusu ya nzambe ntango Adam na Eve nzambe asali kokela bango asili kokela Adam nakanisi boyebi epai nini Adam nzambe abimisaka ye ezalaka na kati ya zamba ndako ezalaka te elamba mpe ezalaka te soki apesaki makanisi wana ke na ye misiko oyo nayebi ayebi ntina ndeko na ngai zwa likambo oyo na sérieux tika bwaka nyonso oyo esali koyoka sundola nyonso esali koyoka mpo mokili elobaka kaka mpo edétruire jamais mokili elobaka mpo edétruire soki otali na bamboka na biso na RDC okomona balabala moko bandaka nzambe 15 mpona nini ekoki kosangana te ezali kaka ndaka nzambe moko mpona kolobaki diable nayebi koleka aza na mayele eleki ya nzambe te yango ntango nzambe atalisaka biso à travers l'esprit saint na ye bandeko yenga molimo santo miniti oyo yango wana verité oyo bozalaki kozela yango nzambe abongoli oyo okanisaki yango nzambe abongoli verité yango wana e verité wana okomoni kosala yo bien epe kokumba yo ekobotisa yo eloko ya sika yango wana nakobenga ndeko oyo asalaki kotambola na ngai elongo ya 1 mois et demi kati na prière ndeko oyo tosili kotambola na ye elongo na makambo nyonso mpe tokotambola na ye elongo na makambo nyonso na nzambe po lelo oyo babengi biso na ye euti epai na nzambe le missionnaire mokana boyebaki mosala na biso ezali ya kovanda te mosala na biso ezali ya kotambola eloko mona biso eloko mona biso te sadi nzambe atie eloko kati na biso ya kotambola. Nous sommes appelés les missionnaires. Nous sommes appelés le servant de Dieu, et tant que missionnaire. Pour la moussana missionnaire, ils allaient les lois, le bien paye à Rosalate. Ils allaient pour bien la servante et en Zambé. Oyo to tamboli na elongo pe to zali ko tambola na elongo. Oyo to bondeli na etre to zali ko bondela na ye. To lali libanda tango nyonso. Tokola ndako na biso ekomaka voiture pona ko bondela. Tolala kalibanda mikolo na 30 jours na presque na 45 jours oyo tosali bandeko nakoloba ete ke l'air mususu tokoki kozala ta na ba 28 jours oke totaneli pena tongo libanda e na kati ya mutuka epe tozali koyoka soni te soki mpe priere wana eleki esengeli ke nafukama na kati esika na ya balabala nazali tofukamaka mpe butu wana tongo mpe butu etandeli biso wana mais kati na nzambe ya koluka grandeur ya nzambe ya koluka nyonso ezali ya kobatama ete nzambe atombola yango mpo bana na nzambe bayeba kotambola bana na nzambe tosungana tosalaka moninga plaisir te
omoni esika moninga abeteli bako sunga ye eyali te mpo moko alobi yobi katika nalanda te sunga ye mpo aza na mosuni lokola yo mpe kobunga nakoki kobenga ngai grade nyonso nzambe apesi nga okoki kobenga ngai na grade nyonso nzambe mosala apesi nga me nakoki mpe kobunga soki nabungi yo sunga nga yoka nyonso na kati ya liloba okomona ke ntango oza kopese to oza kozwa kati na liloba okomona yango eza kilo me kilo wana ekomaka pepele soki osaleli yango servante na ngai mama Esther oyo kopusa na pembeni na nga oyo eza na kosenga osalela yango priere ya clôture na journée na biso ya lelo ndenge totamboli mpe toclôture priere na biso mpona lelo. Peuple de Dieu bana na Nzambe ba bien aimé en tout cas ezali esengo mingi mosusu mpona koleka na esika oyo mpona koloba kosolola na ba bien aimé nakanisi boye mosali na Nzambe alobi ndenge ayebisi bino ke toza ba missionnaire donc serviteur de Dieu asili koloba na bino mpona ndenge tozwaki na kati éternel mpe temple d'Israël biso toza na kati na toza ba serviteur de Dieu donc ngai servante de Dieu naza koloba kati na bino donc liboso na ngai nazali kosenga nde pardon mpo tozalaki na kobunga toyokaki mingi tofungolaki batoyi tofungolaki mpe baporte yango nasengi pardon na peuple de Dieu nyonso na baeglise l'éternel mpe temple d'Israël nasengi pardon oyo nyonso nabetaki mabaku oyo nyonso ke nasalaki mpasi kati na ye nasengi pardon aleka na kolimbisa ngai po te totamboli na kati na priere totamboli mpe na kati na Nzambe toza toujours bana na Nzambe toza toujours corps de Christ donc corps de Christ ekabwanaka te ate ezali mosika ntango toza na corps de Christ naye tokabwana ezali te mpona biso tozosambelaka Nzambe moko Dieu d'Abraham, d'Isaac et d'Israël ye wana Nzambe nde akutikaki kati na biso ye nde apesaka biso pema tomikitisi tokosala ndenge Adamu na Eve asalaki te mpo soki Eve na Adamu bamikitisaka naso balinga atika na kati ya jardin d'Eden yango wana so totali David na Saul moto aza kosala mabe na David me David amikitisaki yango toye liboso ya Nzambe tona liboso ya mutu te na liboso ya Nzambe mpona kosenga pardon ndenge serviteur de Dieu alobi ke dans 2 semaines tokozala wana tokozala su mpona koleka kosenga pardon yango wana na ntango oyo nasengi ke peuple de Dieu baserviteur ya Nzambe boleka na kolimbisa biso na oyo nyonso elekaki na oyo nyonso esalaki mpasi na oyo tobetaki mabaku na oyo nyonso bavandaki na kati na ndako baleka na kozonga na ndako ya tata mpo ndako ya tata batikaka mosika te lobikola na bana na Nzambe eza kaka na kati na etonga na ye lobikola bana na Nzambe eza na ndako te eza na kati na etonga yango wana mwana na tata azonga afufu epai ya tata na ye oyo mwana oyo akendaki ntango akendaki azwi biloko nyonso akendaki nango mesuka na ye azongaki kaka na ndako ya tata tata abwaki ye te ayambaki ye obeta mabaku te olobaki babenganaki babengani motu te obeta mabaku te balobaki yango tosengi pardon na ntango oyo toni tokumisa Nzambe mpo te aza malamu yango mwana na Nzambe kokangama toujours na Nzambe eza malamu wana kati na Nzambe akolobili ya mingi oyo kutu okanisi kutu te ya babi grandeur ya Nzambe moto ayebi yango te mystère ya Nzambe moto ayebi yango te kaka ye moko Nzambe mpo Nzambe asalela biso elekelaka biso me biso moko toyebaka te yango na ntango tokopesa ye lokumu po te lokumu ezongaka epai na ye ezonga epai ya motu te me kozongaka ase epai na ye na ntango oyo tokobondela me tokotia nzembo moko ya adoration
nakanisi serviteur akotia ndembo moko oyemba mpo tokokoyemba mpo tokokosenga tokoclôture émission oyo bato bazelaki yango balobi makanisi na biso eza ya biso te mpona bato bazelaki ya ndenge mosusu me nzambe abaloli awa na ndenge mosusu nzambe atambusi biso na ndenge mosusu yango mwana nzambe ata obungi moto abe nzambe koluka motu te kotalela motu te ntango ye mwa amikitisaki na kuwa nzambe amatisaki ye asili kopesa nkombo eleki bakombo nyonso ebongo biso ya kokauka ye moko kuti yama amikitisaki abi kuti nzambe elimbisa bango bongo biso ya kokauka yango tobisongi na maboko na ye oti aza nzambe mpona bolingo na yo yesu mpona boyenge bende na yo papa yo tonda na bolingo papa yo tonda na mawa yo nkolo yawe nanga oh papa papa ozali nzambe kumbama papa otonda nango kumbama yawe okita na bokonzi na yo okita na bokonzi na yo papa ozali nzambe papa ozali nzambe amen yango Satan akufi soni yakanisaki aganiaki yakanisa ninga kabule to wana nzambe yakanisa ninga kabule wana na nzambe me ntango akufi soni na ntango Satan azali kolela monde ténèbre eza kolela mpo oyo abongisaki oyo yakanisaki yango te esalami yango tokumisa nzambe peuple de Dieu po tika nzambe te siko ozali po te nzambe aza bolingo nzambe aza malamu oyo bango bakanisaki diable akanisaki nazo koganye nani aganya nzambe moto aganya nzambe azali te yango na ntango tozosenga susu merci na ya minene nzambe asali po te akokisa na parole nyonso te siko kokisa na parole oyo kokisa na parole ezali ya nzambe po eza ya mutu te ya nzambe kokisa kaka maloba na ye po tozongaka na kati maloba na ye tolandaka na kati maloba na ye oyo alobaka yango tosalaka yango na ntango oyo tozosenga lisusu merci tozokumisa susu ye tozotombola kiti ya kimokonzi na ye epai azali toza kotombola kiti na ye po te azali nzambe moko te akokani na ye mpe akotiela kokane azali te mpe akotiela kozala ta mokolo moko te ebandeli ya mokili mpe na suka mokili na Genève ti na apocalypse moko te akokani na ye yawe nzambe tosengi lisusu merci oyo ozali nzambe na ntango tokumisi lisusu yo yawe mpo tozali nzambe yo osali ya minene mpo osalaka ya minene ntango nyonso yawe nani oyo akokani na yo aza te mpe akotiela kozala ta mokolo moko te yawe na ntango oyo okufisi diable soni mpo te diable azelaki ke o lelo bombe ekweya lelo le 1er juillet bato bazelaki ke bombe ekweya lelo miyo nzambe odetourna mpo toza nzambe makanisi na biso eza makanisi na yo te yawe makanisi na biso kokozala makanisi na yo te oyo okanisaka yawe yango te biso tokanisaka oyo osalaka yawe yango te biso tosalaka yawe biso todetourna kaka oyo osalaka yawe me oyo aleki yo yawe azali te yawe yango tokumi biso tosengi lisusu merci merci yawe merci na misali na nzambe merci na éternel mpe temple d'Israël yawe topamboli yawe éternel mpe temple d'Israël yawe yawe yo ozali nzambe pambola moko na moko na kati na éternel mpe temple d'Israël pambola mosali na nzambe pambola libota na ye kimi ekota kati na libota na ye mpe kimi ekota na kati na éternel mpe temple d'Israël yo oza nzambe yo bongolaka bongola situation oyo nusu balobaki yawe ezala confondi po te ozali nzambe yo nde moto okofondaka nyonso yawe confondre bango yawe po te oza nzambe oza elonga yo nde olongisaka yawe yo nde kolo justice mutu mokili ta kokosala justice yawe me toni yo tozwa nde place na yo yawe toza banani mpo tokende kozwa place na yo biso banani yawe tozali bapesher yo kuta olimbisaki biso ozwi bapeshe na biso okende osila kwa yawe yo opeshaki te ma ozwi bapeshe na biso okende osila kwa bongo biso banani lelo oyo tokoka kolimbisa te biso banani lelo oyo tosala place ya justice biso banani lelo tozwa esika na yo yawe moko te akokani na yo aza te mpe akotiela kozala ta mokolo moko te yawe
yango tosengi su merci yawe na minene oyo osali kati na biso yawe na minene osali yawe oyo oti biso ya missionnaire olobi esika biso yali ya kotambola osuki tomoni bomoni biso lelo lobi bokomona biso te yo ozali tobi totambola na mokili yawe oza nzambe Père, tosengi su merci lokumu ezonga mpe epai na yo yawe masanjelo ezonga epai na yo yawe kitaki mokonzi na yo yawe etombwa na yawe po ti oza moto moko te akokani na yo yawe yawe tokumisi yo le roi des rois le seigneur ezali yo le tout puissant Dieu Père ezali yo nani akokani na yo yawe aza te yo nde ozokopesa biso mpe moto ozali kolobela yawe soki yo ezokanga mpe mo okokanga po ti oza nzambe yango totomboli yo yawe tosanzoli yo po tozali elonga moko te akokani na likola yo yawe yo nde olongisaka yo nde oyokisaka satan soni na ntango satan ayoki soni na ntango baprojet na ye ekufi na mai na ntango nyonso tu ebwakami po te yo oza nzambe nani akokani na grandeur na yo aza te robe na yo pamba eza couvrir l'univers po te oza maître de l'univers Père Yahvé les grands maîtres ezali yo yo nde maître de l'univers robe na yo pamba eza kocouvrir mokili mobimba yawe nani oyo akokani na yo nani akoki kozwa décision epai na yo yawe aza te yawe tosengi lisusu merci oza malamu oza bolingo oza boboto oza amour moko te akokani no yawe tosengi lisusu merci lokumu ezonga epai na yo masanjoli yawe po ti oza nzambe merci Seigneur Jésus. Merci Père éternel, toi tu es le Dieu puissant Père et incomparable à toi Père. Père, toi tu es Dieu Père. Toi tu es le maître de toutes choses, le Dieu puissant, le créateur de la terre et du ciel Père. Quand tu as créé le monde Père, il n'y avait aucun accompagnateur. Tu n'as jamais reçu une idée de quelqu'un dans ce monde Père. Et comment coûter l'homme pour ce monde. Père, nos oreilles et nos yeux étaient toujours vers toi, mon Dieu, mon roi. Je te dis merci Père parce que tu nous as accompagnés. Et aujourd'hui, Père, tu as montré que tu es un Dieu, Père, le roi des rois, Père. N'abandonnez jamais tes enfants. Je sais que tu n'abandonnes jamais tes enfants. Or, tes enfants sont abandonnés par le monde. Mais toi, tu ramasses tous ceux qui sont rejetés, tous ceux qui sont abandonnés. Père, quand tu les rejettes, Père, oh Père, la manière que toi tu les nettoies, la manière que tu les laves, la manière que tu les remplis, Père, la manière que tu les lèves, Père, il n'y a que toi qui peux le faire. Et nul n'est comparable à toi. Par ton nom puissant, tes frères, je te demande que je parle maintenant, parce que tu es un Dieu. Oh, mes bien-aimés. Oh, mes bien-aimés, Père, là où vous êtes, Père, comprendre que là, l'Esprit de Dieu habite en vous. Maintenant, là, je dis, que l'onction de Dieu, touche nous tous, Père, que nous renverse le mal dans le bien. Oh, le nom dans le nom de Jésus. Alléluia. Merci parce que tu es un Dieu, tu es le roi des rois, Père. Oh, Seigneur des seigneurs. Père, si je regarde le miracle que tu as créé dans ma vie, Père, j'étais déjà un homme mort. Mais toi, tu m'as quitté dans le banc de mort. C'est un miracle que personne ne peut le faire. Les médecins, ils ont regardé, ils ont dit non, ça c'est incroyable. L'incroyable, mais c'est vrai. Parce que tout est possible à celui qui croit. Père, je suis appelé ton serviteur. Et je suis toujours ton serviteur. Et je resterai toujours ton serviteur. Père, toutes les portes qui étaient ouvertes maintenant, Père, dans le nom que je réclame, le nom puissant, Père, par ton onction que tu nous as donné, par la puissance que tu nous as accordée, Père, j'ai détruit tous les camps de l'ennemi, j'ai détruit tous les camps de l'ennemi, et toutes les portes, Père, je ferme maintenant. Et il y a toi qui vas commencer à agir. Maintenant, la Père, tu agis dans le cœur de tes enfants qui ont troublé, qui ont tout abandonné, qui ont tout lâché. Mais par ton nom que nous réclamons et nous demandons, parce que tu es un Dieu respiré, Dieu Shalom, et nul n'est comparable à toi. Tu es le maître de toutes choses, l'alpha oméga, le Dieu d'Abraham, d'Isaac, d'Israël et de Jacob, le seul maître puissant, Père. Oh Dieu, tu es Dieu, Père. Alléluia. Alléluia, alléluia. Par le nom puissant de Jésus, par le nom puissant de Jésus, par ce nom puissant de Jésus, sous l'onction que Père tu m'as accordée, sous l'onction Père que tu as accordée à ta servante, sous l'onction Père que nous marchons avec, Père, cette onction-là, Père, servira de toutes choses que toi tu as mis sur nous, et que notre service que tu nous as accordé, étant que missionnaire, Père, nous le respectons. Et nous sommes engagés
Et Père, tu es devant toutes choses et tu prends soin et contrôle de toutes choses, Père. Et Père, là où il y a les camps de l'ennemi aussi, Père, là où il y a les camps des diables, nous les aimons tous. Et Père, toi seul, tu prends ce contrôle et soin de toutes choses. Par le nom puissant de Jésus, je dis Amen. Amen. Merci Seigneur. Ah ouais. Alléluia, papa, Colonna, Jésus, Samba miracle, Alléluia, Samba miracle, Alibi come, Sigana Yemela, Jésus, Alléluia, papa, Colonna, Jésus, Motola di moto a kokufa, se kana soba e, di gongala talela yesu, yawe lumala yo, ya papa, lumala yesu, ya na talela kibato ya mogili, na sili kombate, di gongala talela yesu, ya na samani komo, ya papa, lumala yesu,
Jésus est en cieux, il te protégera. Alléluia, chantons Amen. Alors qui va linga, tozazame. Romi pesera, yo, si vamos a la mesa. Abasangani mingi baye kontekai. Yesu na mazo sana papa akamara moe. Yesu kamara mea. Yahweh. Élevé la voix de voix.